banguna na ngai nyonso balati confusion posana bango ezalaka nde ngai nalimwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya. Alors lelo bien aimé nazana thème munene ya kokabola na bino o ezali thème moko ya pasi mingi na motema eza vraiment bato bakuta mikata makambo oyo baza bato oyo quelque part bazalaka ba malheureux bato oyo mitema vraiment eza ko soit bato oyo baza na kimia te thème yango ezali nini to mama ya likambo ezali bongo la stérilité to kolobela bongo la stérilité yango nde mama ya likambo na biso. Alors on a kanisi aussi au kangi moto biloko kolia au kitisi nzungu biloko aussi ozwi biblia na yo mama aussi la musi papa yebisa e bandi pasteur mikosi ya bandi alors apusa na pembeni po boye bakolanda mate na biso ya mokolo na lelo Nzamba pambola bino moyena lo bapoko te po zo dépendre na epai yo zwami na mboka yo zwami ba muso ezali tongo ba muso eza butu ba muso eza après-midi alors yo zwango ka ndenge ekuteli yo na mboka oyo ozali. Alors to kangina no misu na biso to kei bongo na kobondela po to yeba kokota bongo na mateya na biso ya mokolo na lelo. Zambe na bomoi na pambolio na netolio lisusu nkolo na sanjolio pour la grâce au salibiso lisusu na tangu oyo ya koyeba kolanda mateya oyo nzambe oyo ezali bongo liloba na yo. Biblia lobi ete kati ya kolela babelela ki yo nzambe otinda ki bele liloba pe liloba eyaki kokangola bango. Tika ete loba ya lelo nzambe ekangola mama moko ekangola papa moko ndeko ya kutami na makambu oyo liloba oyo nzambe ekangola ye na kombo na Yesu Kristo na eko ramener pensée captive nyonso na botosi ya liloba na yo dans le nom de Jésus-Christ. Nzambe tika ete o régner bipai nyonso bana na yo bazwami na bandaku na ba bureau na mituka na ba transport partout na ba chambre à coucher nzambe bipai nyonso bazwami na sengi règne na yo ekita règne na yo ekita nzambe na bo moi na sengi lisusu gloire na yo pe etalisama ngana zala bele au parler mais mongongo ekobima ezala mongongo na yo na kombo na Yesu Kristo nde tolobi bongo amen amen hein? Amen. Alors bien aimé tozolo belandenge to uti koloba bongo sur la stérilité to kozanga kobota stérilité to kozanga kobota stérilité elakisi bongo nini stérilité tant tokei na dictionnaire a kotalisa biso stérilité elakisi absence de reproduction donc oyo azokoka yeba bota ka me yazokoka kobota te azokoka ko se reproduire te wana définition au dictionnaire azako pesa biso mais lelo na lingi tolobe la stérilité par rapport à la parole de Dieu par rapport à la Bible elobi bongo nini. Alors tant tozolobe la makambu oyo na momeseno na linga bongo tozonga na Biblia totala makambo euti wapi pe bandaki ndenge nini. Alors nakozwa Biblia na ngai tokei na mukanda ya Genèse chapitre 1er toza bongo na Genèse chapitre 1er tozo ke kotanga verset 22 Genèse chapitre 1er tokotanga verset moko verset 1er verset oyo to texte oyo ekokotisa biso bongo na mateya oyo ya moko na lelo. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu vit que cela était bon. Dieu les bénit en disant soyez féconds, multipliez et remplissez les eaux des mers. Donc tosukiwana hein, le verset continue mais tozu déjà parti na biso o tozako luka. Donc nzambe sima ya kosala moto nzambe asali na mutu nde toyebi do tozongi na création ezalaki ndenge nini nzambe asali biloko nyonso abandi na ko séparer lumière na ténèbres après asali banzete asali mai asali biloko nyonso banyama bandunda biloko nyonso oyo toyebi na mokili pe dernière créature nzambe ayiko sala ezalaki bongo moto Bible obike nzambe ayiko sala moto na 6e jour pe na 7e jour nzambe apemi. Alors moto nzambe salaki nzambe apesaki moto mpifo to bokonzi to bokulaka nzambe apesi mpifo ya konome banyama nyonso to biloko nyonso ezalaki na mokili moto wana ezalaki Adam
Adam abandi ko nommé, abandi ko pesa ba kombo na banyama na bandeke na biloko nyonso. Mais eloko akokamwa Adam tango azomona bandeke bazoleka banyama bazoleka biloko nyonso ezalaki en couple. Donc mibale. Mwasi na mobali. Mais Adam a constaté que ye azaye moko. Amoni ke ye azaye moko. Alors Adam zoki pe courage à kosola na nzambe te, mais Adam bandi ko ima na mutema na ye. Ndenge nini nyonso nga nazomona ezaka mibale. Bango nyonso baza couple. Mais kaka nga nazanga moko. Adam na kati ko ima na ye, lokola Bible lobi que Dieu sonde le cœur et les reins. Nzamba ebi même penser à mutu. Nzamba eko tala Adam à comprendre qu'Adam a un problème. Bible obi ke nzamba lalisaki Adam pongi, pe abimisaki koti ya Adam, na komisa koti ya Adam asali mwasi, pe ataki mwasi pembeni. Bible talisi biso ke tango Adam lamuki na anesthésie wana na pongi wana po ezalaki opération. Docteur lobaki lamuki na anesthésie. Tango lamuki aye komona Eve pembeni na ye mwasi. Alobi mbaloyo oyo penza ya ngai yangoyo yeyo. Tala, cette fois-ci, l'os de mes os et chair de ma chair. Mbalamunga pesena kombo, on l'appellera femme. Donc Adam, litoine zalaki direct. Azui Eve comme mwasi na ye. Bible lubi simana yango. Koleka na libala oyo. Simana Adam kozwa Eve comme mwasi na ye. Place verset na biso ezali yango wana. Mbalamungo Adam bien-aimé. Nzamba bandiko lobela bango tango bakomi bango mibale. Na lingina talisa yo bien-aimé. Lipambo li mingi mutu tango so luki viyo moko kokite. Obundi kokite. Nzambe tango susu mapambo li musu apesa mutu ka so mutu aza en couple. Mapambo li musu mutu azwaka ngoka tango aza en couple bien-aimé. Tango boza mwasi na mubali omona nzamba kiti pe ba bénédiction mususu. Adam oyo bien-aimé nzambe apesa ki pouvoir mais Adam zanga ki ba bénédiction mususu. Ba bénédiction na tikala ko zwa yango te mais tangu kaka bali Eve nzamba eko loba makambo ayebisaka ye avanté nzamba bandi ko loba balobi Dieu le bénit. D'abord Dieu vit que cela était bon. Nini alaki bon libala eza bon na yebisa c'est bon le mariage. C'est très bon le mariage. Okoye ko za na mbongo ebele soko za na libala te bien mozaka mutu mawa. Ozaka mutu mawa bien aimé mokose kango na mukongo nanya ko kwanza okozwa mbele kwanza kayo okozoka il faut zwa mutu oyo akoyeko kwanza kayo tangu yo mokosa tangu poza na souci oke na chambre bien aimé ozana mutu po ko partager na ye a consoler tes chéris salariés ko lekanango batu mingi ba ko se suicider ka pona boyete solitude eza bien te bien aimé nazo sakola ba bikomba nyonso mbulo ba bala mbulo bikomba nyonso nzamba pesa bino ba cher ya cher na bino mikuwa na bino. Adam moni ke oh mbalo na komi bien. Bible yeko lobake nzambe pe amoni yango ke za bien. Nzambe ya sali libala yango na sepelaka mingi kote ya sur libala. Nzamba yeko mona ke en tout cas eloko na sali libala eza bon. Puisque Bible lobi na biso na verset 22 toi na chapitre 1er à Genèse, Dieu vit que cela était bon. Qu'est-ce qui était bon? C'était le mariage. Là, c'est après avoir marié Adam et Ève, Nzamba yeko mona que cela était bon. Ayeko mona que liba les a bon. Yo ozo landango mais seigneur ngana sepela na ko vandanga mote. Yo il faut les cas délivrance. Pour muto a sala moni que il faut zalana mutu. Yo lobi te nga moko naza bien. Tu as un problème bien-aimé. Visi moko zo zanga katina yo, ozana problème penza. Alors sima tant Nzamba moni que mariage est bon. Nzamba yeko sala nini? Balobi Dieu les bénit. Nzamba bandi ko pambola bango. Donc li pamboli oyo Nzamba pesa kiango Adam tango azalaki ye moko te. Nzamba eko pesa Adam kaka tango azana Eve na yebisi bino mama libale za mbongo te. C'est vrai libale ko mbongo ko contribuer mais libale za mbongo te po mobali mususu ko mona ya za na eloko te mais sima libala Nzamba fungolele ba porte pe apambolami. Tala awa Adam oyo azalaka na lipamboli oyo te tangu kaka Nzamba eko mona ke libala siko abali en tout cas ça bien abali na ba norme na nga eza bon siko Nzambe Bible obi Dieu le bénit. Donc Nzamba bandi ko pambola bango na kati ya mapamboli wa balobi en disant soyez féconds et multipliez-vous. Bien aimé Nzamba eko loba
bobota bobota bana ebele illimité nzamba pesi mabota illimité na moto comme première bénédiction na likina yebisa à part libala première bénédiction mutazwaki na vie c'est la fécondité kobota mabota ebele illimité yango komona bien aimé Abraham abota ika Isaac te batu mingi bakanisa Abraham asuka na Isaac d'ailleurs Ismaël azalaki à part Ismaël alaki pe na mwasi msuko mona Ketura babota ki pe bana abota ke belé soko tala ta David pe abota ke belé soko ko tala Jacob aboti 12 ya mibali pe moko ya mwasi donc abota ki en tout 13 yom to kanisa asuka na 12 te abota ki 13 na mwana mwasi moko azalaki wana bien aimé kobota nzamba pesi mutu kobota illimité alobi soyez féconds multipliez et remplissez la terre botondisa mokili bien aimé nzamba alobi botondisa mokili yango okomona neti biso bamiko bachika boye 26 papa bachika boti 26 bien aimé ezaka makasi na yo moko soko lingo bota na tongo bota na premier bota na poko kaka yo yango wana bien aimé ba mama ebele lelo komona ye tango swazaka na bana mibale mais oyo nyonso abwaka na wese yo kanisa ya bana te abota ebele mais oya bimisela mnoka mibale alors nzambe aye komona ke mabota ezali bien aimé apesi bango sans condition lelo tozomona baka ya stérilité puisque tozolobela stérilité tozomona na baka ya stérilité okomona mwasi oyo azana problème akobota mais abatami na sima ya ozomona vie eza pasi yango wana mwana moko kaka koki te mwana moko akoki te satan nde alimité yo satan alimité yo mbamo kwei mbala moko na stérilité secondaire okwei na stérilité secondaire elingi koloba obotaki mais mabota etelemi okoka lisusu te oza na poso obota mais ozokoka te bato ebele mpe baza na ka wana ezala stérilité primaire ezala stérilité secondaire nyonso ezakaka stérilité alors tozomona yango mokolo na lelo oyo bien aimé tomoni awa ndenge nzambe aye kopesa mutu mabota pe to aye komona na sima Adana FP baboti bana bien aimé toyebi Caïn toyebi Abel donc bénédiction nzambe apesaki bango bakomi ko vivre yango bien aimé mais quelque temps après eloko ni tozomona moto eko sumuka liboso na nzambe mutu tango eko sumuka liboso na nzambe nzamba kiti abani ko pamela mutu mingi nzamba tourner vers mwasi alobi yo mwasi lokolo sali boye mabota na yo na bakisi douleur na yango donc so na comprendre tango akala ko bote yaki na facile mais lelo mama po bota il faut lela na mona mama moko tazoke no bota zo seka ezalaka te mama po bota il faut lela soko kena makambo mindele accouchement sans douleur au quotidien déjà na makambo démoniaque qui n'est pas de Dieu naturellement il faut mwasi abota alela puisque nzamba lobi na ko bakisa douleur ya ko bota na yo et alaki punition o eza censé ezala na mwasi nyonso. La Bible les hôtels ça que nzamba zolo bake mwasi akokoma réel mwasi na nzela ya mabota donc mwasi azobota te eza lokola komina no mwasi penza te akomina no mwasi penza te na lingina yebisa yo mama o eza na tolo na yo na poitrine eza ba échantillon te eza biloko nzamba te po emelisa bébé emelisa Yannick emelisa Pichu ba o cycle yo zomona chaque mois eza ko annoncer que yo il faut bota na vie na yo. Mais les autres hommes ont même cycle zaté. Donc cela veut dire que c'est quelque chose d'anormal oyo mutu azako vivre. Les gens la lingi total makambo oyo bien aimé. Na lingi total makambo oyo. Toyo kanzambe, nzamba lobi sunini par rapport à mabota, par rapport à stérilité. Toyo ka penser à nzambe. Toke bon na mukanda Exode. Exode est le deuxième livre de la Bible, après Genèse toi en Exode, chapitre 23. Verset 26. Exode 23, verset 26. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Il n'y aura dans ton pays ni femme qui avorte, ni femme stérile. Bien-aimé, boyoki ndenge nzamba lobi, epai na bino, mwasi oyo akosopa zemi akozala te, pe mwasi oyo ekomba akozala te. Wana nzambe nda lobi alobi yango lokola loi na ye lokola ordre na ye
nzambe alobi mwasi ekomba esengeli azala te, mwasi akosopa zemi esengeli pe azala te. Mais lelo oyo bien aimé, tozo vivre na biso avec la stérilité, on voit comme si c'était quelque chose de normal. Lelo na yeko condamner maman oyo azobotate na yeko condamner ete. Papa azobotate na yeko condamner ete. Au contraire na yeko encourager bino que situation bozo vivre eza normal te. Situation bozo vivre eza loko uti pa nzambe te. Yoka volonté ya nzambe, yoka pensée ya nzambe pona mutu. D'abord na ko créer mutu nzamba lobi, sima ko créer libala, nzamba lobi mutu, il faut abota, alors bien comme ordre. Soyez féconds, multipliez, remplissez la terre. Donc cela veut dire bien aimé que eza ordre nzamba pesaki. Pe awana exode tomoni nzambe kolobake na mboka okomona ezotangama. Mwasi ya ekomba akozala te, mwasi akosopa zemi akozala te. Ezali loi ya nzambe, ezali ordre. Soki lelo mama ozobota te, soki papa ozobota te, je te rassure, noir sur blanc na ebite, soki ozana ba question oyo ko poser ngai, okoye toujours kokoma na radio télévision étoile du ciel, tokoye ba ko répondre, tokoye ko benga na téléphone dans 06 50 88 89 83. Okoye ko benga na numéro wana na ko limbolela o makambo très bien aimé. Eza volonté ya nzambe te, nzamba tikala ko sala mutu te po mutu azanga kobota. Jamais nzamba sala mutu ndenge wana. Nzamba sala mutu bongo te. Mutu nyonso nzamba sala po abota. Po a se reproduire. Yango alobi na place komona ezotangama. Bakuta mwasi ekombate, bakuta mwasi akosopa zemi te. Oya bino nini mama, nini papa, likamu nini ekomeli bino. Situation euti wapi, situation euti wapi. Batu mingi bazolo bake non, omoni même na Bible, ezana basi mingi o nzamba randa bango stérile. Mama ngana zo yebisa yo, bala lisa yo pongite. Bala liso pongite mama. Nanya yebisa yo ke stérilité na yo, nzambe nda rendre stérile. Te, zanzambe te. Ngana yebisa yo ke zanzambe te. Pour batu bazo profiter de ba verset, bazo bimisango na contexte na yango, pour na ko justifier peut-être faiblesse na bango. Ngana yebisio que situation na yo, les nzambe ta rendre stérile. Est-ce que nzambe nda yebisio que yenda rendre stérile? Nzamba yebisio bongo te ke ngai nzambe na rendre stérile. Mais pourquoi yo linga romitia ke basi mususu nzamba randa bango stérile? Ngana ko yebisa yo na kati ya Biblia, soko tali basi oyo nzamba randa ki stérile, oyo Bible tangi ba kombo na bango, to komona basi wana nyonso suka suka babotaki. Basi wana nyonso suka suka babotaki. Fungola matoi mama landanga malamu. Fungola matoi papa landanga malamu. Peut-être boza en couple. Bon landanga bien la lina sembo la bino. To bandina nuna Sarah ye moko. Sarah komo na ezalaki Sarai. Sarah zalaki ko bota te. Mais na kati ya persévérance ko na ko luka nzambe. Nzambe ye ko kangola ye. Na kati ya ko kangola ye komo na délivrance na ye. Eleki tina ba kombo. Changement ya kombo. Na ko zongela makambo yo. Na ko zongela yango bien aimé. Ah, nous avons la parenthèse pour nous expliquer encore très bien. Zamba memi bango tina délivrance ya ba combo a changé na mobali combo a changé na mwasi combo. Pourquoi bien aimé? À cause de la stérilité bazalaki nango nazo na ba raison nango tout à l'heure. Mais au moment na Sarah wana o azalaki Sarai aeko bota na âge ya 90 ans to 90 ans. Hein? Souka souka aboti bien aimé. Pour nzambe souka bengio, il faut le kana délivrance. Si ma délivrance ozwa eloko oyo nzambe alakela yo. Il faut ozwa yango. Bilaka ya Abraham yo na ngai mama papa. Tozolo bake tozaba fils d'Abraham. Mais na kati ya postérité Abraham esengeli ban Abraham. Yango komona Yesu ngazokanga ye pas à moi na Abraham. Ye pas à moi na Abraham. Ban Abraham esengeli ba bota. Nyonso tomoni Isaac abotaki, Jacob abotaki. Oh nyonso batikala ki ba bota. Oh ya yo stérilité nanya yebisi oke nanya yebisi oke ute pa ya nzambe nanya yebisi oke ute pa ya nzambe. Oh pour la consolation te basi musu nzambe pa randaki bango stérile ngana yebisi basi wana bazayi yote basi wana bazayi yote mais déjà basi wana bazalaki na ba cause oyo bazalaki stérile pe okomona basi wana suka suka bango nyonso babotaki tangelanga basi oyo yebi nzamba randaki stérile tangelanga bango oyo wapi na suka balobika akufaki pa botaki te azali te
azalité, bango nyonso babotaki. Toutes les femmes que Dieu a rendues stériles, babotaki bien-aimé. Touti na Sarah, après tu koleka même na Rebecca. Tu koleka na Rebecca, Rebecca pas azalaki na kati ya stérilité. Azalaki kobota te. Rebecca azalaki kobota te bien-aimé. Mais soki to tangi bien-aimé, to komona ke mobali na ye alelelaki Nzambe. To komona ke Isaac alelelaki Nzambe, pe Nzambe aye kopesa ye bana mapasa. Balobi ke Isaac pria Dieu, Isaac supplia Dieu. Isaac alele pa Nzambe. E kombo utu wapi? Yo lobi na mboka komo nezo tangama. Bien aimé, mboka komo nezo tangama. Mboka fils d'Abraham te. Isaac pa alaki fils d'Abraham alobi Nzambe yo lobi ke na mboka komo nezo tangama moi se komba kozala te. Oya ngai moi si Rebecca stérilité utu wapi Nzambe. Kangola ye. Bien aimé suka to mona Rebecca aye kozwa zemi ya mapasa. Basio balobi ke Nzamba rendaki stérile. Après Rebecca, tu es comme on a Rachel. Rachel n'est pas alaki stérile. Rachel alaki stérile bien-aimé. Zéato tanga Rachel, tu dans Genèse chapitre 30. Ngala linga ko tanga po oye baga nazote na Jeune Afrique te. Nazote na Kalao te na Kwaku te. Nazote ande na Bible. Tozana mukanda ya Genèse chapitre 30. Genèse, chapitre 30, Torotanga verset 22 au verset 24. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Dieu se souvint de Rachel, il l'exauça et il la rendit féconde. Elle devient enceinte et enfanta un fils et elle dit, Dieu a enlevé mon opprobre et lui a donné le nom de Joseph, en disant que l'Éternel m'ajoute un autre fils. Ah, batalisi biso que moi si oyo Rachel yé pas azalaki na ki komba bien aimé alelaki suka ya Rachel ezalaki nini suka ya Rachel ezalaki Rachel Nzambe ayeko exaucer apesi epe mwana bien aimé Nzamba apesi Rachel mwana Nzamba apesi Rachel mwana bien aimé Nzamba apesi Rachel mwana. Donc cela veut dire que Rachel a koufaki combatté. Nzamba eko pesa e mwana. Na kotel sabino ba réseau basio bazalaki na stérilité. Na kotel sabino ngo tout à l'heure. Ande na zotel sabino basio bozotanga ke Nzamba randaki stérile yango nga pe Nzamba randaki stérile mais basio wana suka babotaki. Ezalaki pona gloire ya Nzambe puisque balobi ke ba épreuve mingi ezokoma na vie ya batu ezalaka nde pona gloire ya Nzambe. Est-ce que oya yoza pona gloire à Nzambe? Maman ozo kende na ménopause. Papa, âge ezo poussa na nayebi yo Bible lobi na biso racheter le temps car les jours sont mauvais. Racheter le temps car les jours sont mauvais. Quand landa ba discours ba pasteur te ba koyebisa mama zila yoza sarate pour comme na 90 ans, pour comme na 90 ans. Oza sarate, o sara pa botaki na 90 ans. Est-ce que yoza sara? Oza sarate? Pour la biso racheter le temps. Car les jours sont mauvais. Pourquoi les jours sont mauvais? Puisque le diable est à l'œuvre. Le diable est à l'œuvre. Zila na kofungolo misu bien aimé. On va comprendre makambu oyo. Malamu. Tu es comme on a na juge. Tu as on a mukanda juge. Juge chapitre 13. Verset 2 à 3. La Juge chapitre 13 verset 2 à 3. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Il y avait un homme de Tchoréa, de la famille de Danite, et qui s'appelait Manoah. Sa femme était stérile et elle n'enfantait pas. Un ange de l'Éternel apparut à la femme et lui dit, voici, tu es stérile et tu n'as point d'enfant. Tu deviendras enceinte et tu enfanteras un fils. Bien-aimé, au monde, moi si on va ça comme on a été, c'est comme on a dit Marie-Josée n'a habité. C'est comme on a dit Sabine n'a habité. C'est comme on a dit Martine n'a habité. Mais balobika moi si à Manoa azalaka stérile. Moi si azalaka kolela na stérilité na ye. Ti nzamba tinaki ange. Ange akende ko yebisa moi si wana stérilité na yo ezo sila. Stérilité na yo ezo kwea ko banda mukona lelo. Nzamba zo pesa yo mwana. Nzamba zo pesa mwana oya ko kangola bino. Bien aimé. Tala basi nzamba renda stérile bango nyos babotaki.
épreuve na vie ya mutu ezalaka indéfiniment te. Épreuve na vie ya mutu ezalaka na temps na yango oyo nzamba fixaka. Ata Job oyo alekaki épreuve. Épreuve ya Job ezalaki vi na ye mobimba te. Job abivaki juste un court moment ya épreuve oyo aperdaki mingi, mais tangu temps ekokaki nzamba aretaki épreuve wana. Basi oyo pe ya solo ekoki kozala épreuve, nzamba rendre bango stérile mpona eba passer épreuve. Mais okomona basi oyo nyonso bazalaki kose confier na nzambe. Basi oyo nyonso bazalaki kose confier na nzambe bien aimé. Pe nzamba akanisaki bango épreuve ekatanaki. Oyo mama épreuve ezokende tina ménopause. Oyaki na église koluka mabota na âge à 23 ans. Lelo komi na 48 ans, 25 ans ya koluka mabota mama keba na 50 ans et komi penza ke stérilité nani confirmation ya ménopause. Keba mama keba rachetez le temps car les jours sont mauvais. Rachetez le temps car les jours sont mauvais. Total lisusu mwasi mususu bien aimé. Mwasi mususu Anne. Anne maman na Samuel. Toyebi pe maman na Samuel bien aimé. Anne pe azalaki na ki ekomba. Mabote ezalaki te. Mais Anne, tomoni nzamba eko kangola Anne. Nzamba kangola ki Anne. Pe Anne abotaki Samuel kaka te. Aeko bota 5 autres enfants en plus de Samuel. Anne aeko bota bana 5 mususu likolo ya Samuel. Basi on nzamba randaki stérile. Mususu nani Elizabeth. Elizabeth mwasi ya Zacharie, mama na Jean-Baptiste. Totala nanu Elizabeth. Eloko nye lekaki na Elizabeth. Tozana mukanda Luc. Tozana mukanda Luc. Luc chapitre 1er. Tozana Luc ya liboso, to Luc chapitre 1er. Tozana verset 7 na verset 36. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Il n'avait point d'enfant parce qu'Élisabeth était stérile. Et ils étaient l'un et l'autre avancés en âge. Bien aimé babi awa, Elisabeth na Zacharie mbula epusana kame bazalaki na ki ekomba babota kate. Bazalaki stérile. Bible déclaré bango stérile. Mais bazalaki na service ya Nzambe. Alors toke na verset 36 toyoka nini Nzamba lobi kuna. Voici Elisabeth ta parente a conçu elle aussi un fils dans sa vieillesse. Bien aimé balobi. Et celle qui était appelée stérile est dans son 6e mois. Balobi na kimo bange na ewana. Na kimo bange na ye. Na kimo bange na ye. Azui zemi, déjà zemi neza 6 mois. Aza déjà na 6 mois ya zemi. Aza déjà na 6 mois ya zemi bien aimé. Moi so ya mobange. Yango na loba yoko zo exemple te ke ata Elisabeth abotaki na kimobange. Bien aimé. Yo za Elisabeth te. Ana zota lisoko akyo bake batu nyonso oyo. Basi nyonso Bible bengi ke bazalaka ba stérile. Liboso na Nzambe babotaka. Ngana ebisi keba ke na séjour de mort et combattre bien aimé za malamu te. Na ye ko tuka yo te mama, na ye ko condamner yo te papa, mais na ye ko révolutionner yo. Na ye ko révolutionner yo ke Nzamba lobi na mboka oyo komona ezotangama. Moi c'est komba kozala te. Moi c'est komba kozala te. Okoye ko kufa na ke combattre mama, okoye ko kufa na combattre papa. Soko na tali basi yo Bible ezolobela ba stérile. Oyo pa ke ne ko kufa na stérilité na ye, azaka ka moko. Kaka mwasi moko pe mwasi wana kufaki na stérilité. Pourquoi? Orotanga ngo tout à l'heure nangai. Toke na mukanda 2 Samuel. Tozana 2 Samuel. 2 Samuel. Chapitre 6. Tozana 2 Samuel chapitre 6. Verset 23. 2 Samuel chapitre 6. Verset 23. Et je lis au nom de Jésus-Christ. Or, Michal, fille de Saoul, n'eut point d'enfant jusqu'au jour de sa mort. Bien-aimé, awa bazolo belabiso Michal. Mwasi oyo Bible tangi ke azalaki ekomba pa kufina ki ekomba na ye. Kaka Michal bien-aimé. Michal azalaki nani mwana ya roi Saoul. Mwana roi Saoul oyo azalaki pe mwasi ya roi David. Azalaki mwasi ya David bien-aimé. Mais mwasi ya David oyo akufaki ekomba. Pour quelle raison akufaki ekomba? Bible détermine ango. Bible lobi na biso ke tangu arche utake pa ba Philistin.
arche ezozonga arche eke na ndako ya Obed Edom tangu nzamba pamboli Obed Edom David a bien te arche wana efo yepa na ngai roi Bible etalisi biso bien aimé que David tango azui arche wana bazo memango na cité de David tango bazo mema arche na cité de David David abandai ko bina o batneso abara mabina David mukolango yango wana bien aimé tango David azobina mwasi o Mikal mwasi ya David amoni roi lobi yo penza roi mbozo bina mabina boye roi koko bina mabina boye te David abi yo yebi mutunga na zobine la te kanda nzambe kitela ki mwasi wana yango wana nzambe apamela ki mwasi apa alakela ki mabe alobi yo vina yo okoyeba kobota te donc soyez te comprendre bien quelque part stérilité koye kozala punition tokotala ngo verset ezali stérilité koye kozala punition bien aimé puisque nzambe ye moko alobi ke mwasi ekomba kozala te mais soki moto aza puni bien aimé akoki kozala ekomba koye kokoma ekomba punition ezalaka direct comme punition ezalaka indirect. N'oublie pas que dans Exode 20 verset 5 que Dieu punit les péchés des parents sur les enfants jusqu'à la 3e et à la 4e génération. Yo yebite bien aimé, qu'est-ce qui s'est passé dans votre vie? Qu'est-ce qui s'est passé dans votre famille? Punition à papa na yo, punition à maman na yo, punition à koko na yo, et quoi peut qu'on quitte pas na yo? Et boteli en stérilité. Donc, c'est tous en abokebi bien aimé. Toi, avaler n'importe quoi, kakazana kondima. Or, déjà, Paul a talisé que racheter le temps, car les jours sont mauvais. Kondima ya solo, mais kondima aveuglement te. Bien aimé, tant nazana kondima, mais na luka cause nini salike, ngai nazala stérile. Tala Mikal awa bien aimé. Mikal azalaki ne lakele mabe. Mikal azalaki ne lakele mabe bien aimé. Pourquoi? À cause ya ndenge abandai ko seka mokonza pexi mokonza binela nzambe kanda nzambe kitelaki mwasi wana azwaki tumbu vina ye bien aimé akufi e komba atikali kobota te totala nanu bien aimé na Bible tokena Lévitique tokena mukanda ya Lévitique toza Lévitique chapitre 20, verset 20. Lévitique 20, 20. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Si un homme couche avec sa tante, il a découvert la nudité de son oncle. Ils porteront la peine de leur péché. Ils mourront sans enfant. Ozoka ndenge stérilité zo ta suite à punition. Stérilité zo ta suite ya punition. Balobi soki mutu abimina ndeko na ye. Mutu wana etumbu bapesi ye eza ya stérilité. Mama, siko Bible ezotal sabso na Exode 20 Exode 20 verset 5. Elobi ke lisumu ya tata wabeta yango na bana. Calculez siko ke yo na kati ya famille ozali inceste ezalaki. Comme etumbu yoko ekozwa etumbu wana ezalaki destiné ya batu oyo babotaki bino etumbu na bango baboti bino mais bino bana stérilité yé. Stérilité yé. Mais yo sans révélation, sans boule. Au moment où on a botate, tant que nous rendre stérile. Te bien aimé. Obetami na masumu. Oyo batu musuba sala ki na kati ya libota. Obetami na masumu wana bien aimé. Yango wana zomona vi na weza pasi na pasi. Ozoko wakobota te mama. Pourquoi? Yango wana epsa rabino maté à délivrance ça résumé na Jérémie 33:3. Invoque-moi, je te répondrai, je t'annoncerai des grandes choses, des choses que tu ne connaissais pas. Bien aimé, zala makambo, ozo échappé biso. Oh lelo maman ozo botate ozo yebate, papa ozo botate ozo yebate, ozo talakaka po ba fibrome, po ba myome. Te za myome te za fibrome te. Po tozana basi bakata ba trompe bazo bota. Tozana batu oh bien aimé que age leka bazo bota. Tozana batu ndenge na ndenge bazo bota. Kaka yo fibrome, basi po ba fibrome ba botaka. Bon, il y a eu un robot, pourquoi? On a une raison apparente. Stérilité bien aimé. Et ils ont une raison apparente. Raison réelle d'abord, tout le monde que soit Mouto Asumuka qui y est directement, soit Mouto Azana lignée moko ya batu Basumuka qui. Zéala meka kotali sayo. Tozongeli sous histoire na biso to utikoloba aw. Tolobi Sarah na Abraham bazalaki na kati ya stérilité. Yoka na ebiso bien aimé. Sarah na Abraham babota maki wapi? Babota maki na Ur en Chaldée.
ou en Chaldée ezali mboka oyo coutume evandaki. Ou en Chaldée eza place oyo idolâtrie evandaki. Eza place oyo bakisi evandaki. Eza place oyo inceste evandaki makambo mabe ezalaki. Bien aimé, lokola mboka wana ezalaki na vie wana, landanga malamu bien aimé, fungola matoi nazolobela bongo la stérilité. Lokola mboko ezalaki na makambo wana, yango toye komona Abraham abali petite sœur na ye, abali petite sœur na ye Sarah. Wana azalaki na Abraham, azalaki Abraham, abali petite sœur na ye Sarai. Bible a confirmé que Sarai azalaki petite sœur. To le bango na terme ne to lo baga, ba mindele ne ba lo baga, pas na biso la ga petite sœur, et pas mindele zara demi sœur, demi frère. Abali mwana tata na ye. Mwana tata na ya botaki ya mwasi, alulie bien aimé, na miso ba boti pe abali ye. Sarai a komi mwasi na ye, donc déjà etumbu bazalaki nango déjà zalaki bilakeli mabe. Po awa tomoni na Deutéronome, nzamba tali na Lévitique, ke nzamba zo tali sabiso ke mutu akoki ko bimana parent na ye te. Oya bimina parent na ye akozala frappé na stérilité, akokufa sans enfant. Yango moni Abraham azalaki bien aimé na Sarai, bakoki ko bota te bavandaki na kati ya stérilité. Stérilité on ezalaki etumbu nzamba pesa ki bango. Et tout le monde a fait ça qui bango. Yango bakoy ko bota te bien aimé. Ne bakoy ko bota te basali nyonso mais nzambe o na mawana ye. Mama nzambe na mawana ye pona yo. Papa nzambe na mawana ye pona yo. Yo kele ko nzamba sali. Nzamba esfang bo bima kuna na ndako ba parana bino. Bo bima na mboka wana. Oye memi bino na makambu oyo. Oye memi bino na condamnation. Bien aimé, la stérilité c'est une condamnation. Oye memi bino na kati ya condamnation. Bo bima kuna bo bima. Po mboka wana ezane lakela mabe. Tango boza kuna boko vivre ga influence wana. Boko vivre ga influence wana. Yango nzamba alobaki na bomba bima. Tango ba bimi. Nzamba Alexis bango na délivrance. Na kati ya délivrance, okomona nzamba ke ko changer bango ba identité. Identité o bazalaka nango ya Abraham na ya Sarai. Nzamba longoli délivrance eleki na nzela même ya ba kombo. Délivrance eleki na nzela ba kombo bien aimé. Délivrance tabango eleki na nzela ba kombo, ba longoli ba kombo wana, o ezalaki ba kombo ya mabe, o ezalaki ba kombo bilakela mabe, o ezalaki bango ba ko kobota te, bien aimé baleki na délivrance wana. Baleki na délivrance wana. Yango no komona sima lango ba ekobota. Après avoir sortir, net yoso bimi na mokili. Oso bimi na famille. Et silité, nzamba zo memo étape na délivrance. Nzamba zo memo étape na délivrance bien aimé. Qu'on l'embate, zala toujours sensible. Qu'on l'embate maman, qu'on l'embate papa. Lelo koma ko sambela. Donc oye na mboka ya nzambe. Nzamba longoli na coutume, nzamba longoli na tradition, nzamba longoli na bakinzonzi, nzamba longoli na ba cérémonie, nzamba longoli na bonganga, alongoli na ba église mabe. Lelo nzamba memio na sika malamu bien aimé. Pourquoi? Puisque alingia kangola yo. Yangwana nzamba talisaki Abraham bien aimé a changé combo, a changé Sarai combo. Wana yaki délivrance na bango. Yango komona même Jacob pe délivrance ne le gars par combo. Nzamba kangoli bango yango omona ibaye ko bota na sima omoni awa sima lango toye ko mona Isaac ye pa le nzambe mais pourquoi famille oyo lignée oyo mobimba bien aimé ezalaki na problème ya stérilité pourquoi pour nazo taliso ba cause ya ba stérilité na vie ya bato famille ezalaki na stérilité pourquoi on lié ezalaka Abraham yemoko mais ekititi na Isaac ekititi na Jacob donc moi c'est Jacob Rachel et tamboli bango nyonso pourquoi puisque Exode 20 verset 5 bana mingi bazo bota te puisque makambu o eleka tant c'est pas ba parents tant c'est pas ba koko bango ba yebi yango te yango nzamba lobi peuple nangazo kufa po azangi boyebi mais mukolo boko yeba solo ko kangola bino mama solo ango nazo yebiso papa solo ango nazo yebisa yo ezala eloko moko ezo sala ke yo botate tant ozo mituna question pourquoi je souffre invoque Dieu, il te répondra, il t'annoncera des grandes choses, des choses cachées, des choses que tu ne connaissais pas. Il y a une vraie raison. Oh nyon so va mettre bazo pesa yo za ba raison apparent. Pour nzambo asala ki alobi na mboka komo nezo
tangama mwasi ekomba kozala te mwasi akosopaze me kozala te nazo biso c'est une réalité bien aimé ce n'est pas un slogan c'est une réalité maman ngai oyo nazo yebisa yo makambo oyo j'ai vécu ces choses 14 années maman Liliane Pabote ezalaki pasi pendant 14 ans bien aimé c'est une condamnation. C'est une condamnation, bien-aimé. Bango, ba Isaac, ba eko sango la to ba eko hérité, o ezala ki malédiction ya Abraham. Abraham yemoka bimi nango po ye aluki délivrance na ye. Mais descendance na il fallait ba lela. Yango komona ke Isaac a imploré ki Nzambe. Et eko comme même na Jacob, yoka lisola Jacob, zana tangela yo. Tozana Genèse 30. Obi ba verset belé boy, mais kasi za enseignement te. Genèse 30. Si on a opé ça verset belé, pour y avoir un quoi coûter, ezali kembete, ezande Biblia. Genèse 30 verset 1er. Je lis au nom de Jésus-Christ. Amen. Lorsque Rachel vit qu'elle ne donnait point d'enfant à Jacob, elle porta envie à sa sœur et elle dit à Jacob, donne-moi des enfants ou je meurs. La colère de Jacob s'enflamma contre Rachel et il dit, suis-je à la place de Dieu qui t'empêche d'être féconde? Bien-aimé. Omonia, moi si Rachel, à mon gazobo tate, à qui tomboka la mobile atura papa boti sanga soko boti sanga tena kufa nanga kana kufa yoka mobile ode se ngai mutu na pesaka nga mutu na pesaka bana to Nzambe nazo yebisa bien me bana ba utake pa Nzambe ba utake pa pasteur te ba utake pa nganga te ba utake pa mutu te mutu apesaka bana kaka Nzambe ye moko tango likambo ezali boy nazo yebisa yo mama ozana stérilité papa ozana stérilité eza pasteur te ezali Nzambe soko moni surtout mo sala Nzamba wandi pesa na nubo sana nuboy aza escroc azo kosa yo bana baza bibelobi bana baza don oyo bazo utepa ya Nzambe bana baza don oyo bazo utepa ya Nzambe muto akosa yo te mama muto akosa yo te papa o pesa boye sala boye soki na prier na ko sala boye kozwa mwana yaza na mwana ko pesa yo te tala mwasi alobi pesa nga bana ou bien na kufa nanga mobali na ye Jacob alobi mama soko kufa tali yo likamu na yo ezali ngaya ngana te likamu na yo ezali Nzambe likambu na ezali Nzambe mama nazo yebisa yo problème opo yo bota il faut Nzamba kangola yo kaka Nzambe mutayebi ko kangola yo pasteur moko te pasteur moko ko kangola azali te pasteur moko kangola zate pasteur azande instrument eza lokola nga nazo loba naza lokola haut-parleur mais mongongo zo landeza ne mongongo na Nzambe mota pesa kabana ezali kaka Nzambe tala famille au bien-aimé bango nyonso stérilité ya famille bango nyonso bazo bota te pourquoi à cause ya makambo oyo lekaka yo makambo nyeleka mama ozoyeba te makambo nyeleka ozoyeba te. Donc c'est qu'il y a quelque chose qui ne va pas. Bamususu bien aimé ba hérité yango, ba hérité malédiction, ba hérité condamnation. Mais bamususu bien aimé ba tekinde mabota na bango teka. Yango toyoka ke o muto na teka mukongo. Donc ba teka ka bien aimé mabota. E ko zala na batu oyo ba teki mabota na yo. Po bango ba koma ba député, po ba voter bango. Ba koma ba honorable. Bien aimé ba teki mabota na yo. Po bango ba za na mbongo ebele. Yango na zemi nyonso kozwa ezo sopana. Zemi nyonso zozo ezo sopana nzoka nde Nzamba alobi na mboka komo nezo tangama mwasi yo akosopa zemi akozala te oyo ayo esopana ndenge nini ezali Nzambe te Nzamba ko kosala te ke mama yo zwa zemi po lobi zemi wana esopana po Bible lobi lipamboli ya Nzambe enrichisaka mais là Nzamba na pas cité mais oyo ayo zemi ezo sopana pourquoi puisque il y a des choses cachées des choses que toi tu ignores makambo yo zo yeba te oh concernant mabota na yo ezana batu derrière oh bateka yango batekela yo mabota yo zoyeba te oza ko souffrir oza ko lela mais bango bavanda kimia bango baza ko sepela mais bien aimé il sengeli ofungola misu bien aimé esengeli ofungola miso esengeli ofungola misu mama na ngai esengeli ofungola misu papa na ngai donc tomoni awa tomoni ba cause oyo ko rendre mutu stérile et vous avez la condamnation, mon connaît Michal. Michal a zoki condamnation. Moi si à roi David. Pour à sekaki David tanga zo yemba. Bien même tanga zo bina. Ba condamné yo loko lo salibo oko botate. C'est la seule femme na katia Bible oya botate. Oh nyonso botanga kekeo Nzamba randa stérile ba bota donc cela veut dire bango ba viva ki épreuve. Ba viva ki épreuve.
Pe soko tali bien-aimé, mingi baluki ba délivrance na bango. Okomona Isaac implora Dieu. Okomona Jacob implora Dieu. Okomona Abraham akangami na Nzambe, bango nyonso Nzamba changer ba kombo, Nzamba sali, donc Dieu opérait. Dieu opérait. Yango wana moni bien-aimé bakangola maki pe ba boti bana. Mama naza ko encourager okobota oza mama mabota. Pour muto asala yo, ce n'est pas pour rien atia au poitrine mama. Atia poitrine on peut melisa bana. Ngana ebisi yo okobota mama. Pe okosala gloire na Nzambe. Okosala gloire na Nzambe. Nzamba atia ba trompe pambate. Atia ba ouvert pambate. Atia iteris pambate. Atia matrice pambate. Atia biloko nyonso wana. Po yango eza ba organe o ezosala ke mwana sala mape mwana kola na libumu pa botama. Kondimate bakoya kolekisa o tango pamba tozesi tuna tango ko perdre te mama balobi racheter le temps car les jours sont mauvais. Soki Sarah botaki na 90 ans to 90 ans ezalaki na tango ba eko vivre longtemps mais yo na ngai to ebite mbula bonyetika la biso ko vivre. Alors yango na Paul atalisi biso racheter le temps car les jours sont mauvais. To e la tango. Pourquoi les jours sont mauvais? Puisque ça na diable na monde à ténèbres bazo sala ba plat bazo yiba mabota ya batu bazo teka mabota ya batu bamsupe bazana ba condamnation bamsu bazana malédiction yango ezo sala ke ne ko toucher bien-aimé o ezali pamboli o eleki mapamboli nyonso Nzamba pesa mutu na mokili mabota oza e combattre Luka révélation tango koyeba révélation comme mon délivrance. Pe okokangola moko simba bana. Mikolo nyonso bien-aimé ba témoignage ezoleka. Baso bazali ko bota te bazo bota. O bazanga ki ba trompe bazo bota. Ba stérile déclaré. Na mobali na mwasi bazo bota. Tozana ba témoignage ndenge na ndenge o Nzamba zo sala. Mwasi après 20 ans aboti. Après 18 ans aboti. Nzamba zo sala puisque batu wana tango bazo en église ba prendre conscience ya situation na bango pe bazo luka délivrance mama ko lala pongite o na ko bota kaka ko bota mukolo nini Paul alobi racheter le temps car les jours sont mauvais. Nzamba tikali ko sala mwasi moko te po asuka na ekomba ngana ebiso lokola Elizabeth ki mo bange na biso lelo po na mwasi komba 50 ans. Maman, toi comme ça qui 45 ans, toi comme si 50 à 55 ans. Avec Dieu, tout est possible. Tout est possible. Mais ce qui est important, que tu puisses racheter les temps. Oh, Luka délivrance na maman. Ngana boite na telemeli mingangate. C'est vrai, ce que nous avons botate. Peut-être que vous avez un problème. Comme tu as une maladie dans zoto, vous avez une maladie quelque part. Vous avez un fibrome, il y a solo. Alors tant que ne ba longolango pe obota normal mais soko moni ke minganga bazoko kate yona no botite comme yo to longolo utérus likam ninyo mama ba longolo utérus te soko moni minganga ba kokite donc comprendre que comme problème spirituel koleki satango te Luka délivrance na yo mama Luka délivrance obota. Oyembela Nzambe na botae kolona anga na botae o bota mama mbulo yo bota Nzamba panguso mai na miso Nzamba panguso pinzoli na miso balobi mwasi kozala réellement mwasi kaka soka leki na maternité donc cela veut dire tant na leki na maternité te za lokola oza réellement mwasi te mama Nzamba salaki basi nyonso ndenge moko ba bota. Babota. C'est vrai, ça la basi mususu. Oh, Nzamba salaki bango ba unique. Hein? Mais basi wana bien aimé, ba yebaki kenga na kobota te, puisque Nzamba salinga unique. Nga bota te. Mais yo ponate, bongo likamni yo bota te. Et c'est to telema ba netumba. To telema na mabondeli. To kwesa stérilité nyonso. To kwesa condamnation nyonso. To kwesa malédiction nyonso. To annuler vente nyonso. Oh lelo esali ke biso to botate oh esali lelo ke bazemi nyonso tozozwa ezo bima neti mama moko na yambi na bureau binanga papa déjà 7e zemi yango ne se soupani te bien aimé donc yo comment ça ça occultiste lokola kuna ba renyaka na makila yango soki yo zemi il faut makile tanga po bango ba mataka ba grade te bien aimé il faut botambula oyo voilà oh nazalaki na ngo ya koyebisa bino na mokona lelo yango wana. Tu peux partager sur la stérilité.
nzamba asalaki biso stérilité nzamba asalaki biso tobota nauti kotalisa ngo na biblia awa bien aimé natalisi basi oyo bato bazolobaki nzamba arandaka stérile bango nyonso babota bango tu babota yo mpe esengeli obota oyo basekaki yo bamonaki oza na nzambe ya solo nzambe apambola bino ezalaki bongo wa bino pasteur Miko Bachika en direct de Paris tokomi bongo na mokolo na lobi nzambe apambola bino tobeteli nzambe na biso maboko. Amen. Tango ekoki elombe ya telemi banguna na ngai nyonso balati confusion posa na bango ezalaka nde ngai nalimwa bizoli na ngai ezalaka nde feti na bango batielaki ngai mitambo na nzela mponga na kweya